avion perdu, un voyage du roi des rois. Congolais et Congolais. Mbote bandeko balanti à la voix de neutraliste indépendant naïbe teboza toujours branché dans l'émission Oekoneta Kabino na FLNC o ezali Front de Libération Nationale du Congo o ezali parti cher ya mwana mboka Kapen Eli Kanyimbo kasi na mokolo lelo tokozali na ba maman tala kaka lelo mois d'octobre ezali mois o ya ba maman na kati ya FLNC balobi mois d'octobre ezali mois ya ba maman o ebandaki le 1er octobre o ezali création ya ba maman na kati ya système uni kasi na mukolo lelo tozali na ba jeune fille moderne na bango nde toko beta masolo bango nde bako expliquer biso jeune fille moderne na kati ya FLNC pe nini bazali ko prétendre ko sala pona ba jeune fille mobimba na kati ya monde mobimba kasi na mukolo lelo tozali na mama Lisette Eko Limbote mama tozali pe na mama Sylvie Malambo mbote mama kasi na yango bandeko balandi bango de trobeta na bango masolo yango moniete papa Eric journaliste Jenny Bala ye atiki bisalobi mama journaliste bo beta na bango etali masolo ya mwasi mama Lisette bokoki koyebisa biso FLNC eza nini selon bino ba jeune fille moderne. Merci maman journaliste. FLNC Otozo Lobela Lelo, eza parti politique, le cola par parti politique nyonso. Mais eza parti politique Front de Libération Nationale du Congo et banda 1957. Eza parti ya kala. Et bandi lelo te. Et banda na Congo ya Confédération Nationale du Katanga, o e bandaki ko kambama à l'époque na papa Kapent Moïse Tshombe. Et yaki koko masusu na Convention Nationale du Congo après et koko masiko lelo tozo loba boye et comme na Congo ya FLNC Front de Libération Nationale du Congo po ekambami déjà na 3 présidents to bandaki na Kapend Moïse Tshombe to koko na papa Mbum Nathanaël Mwanz sikoyo actuellement tozo loba eza na leader na yango son excellence Kapend Eli Kanyimbo oyo aye na système politique to bengi union des neutralistes indépendants oyo kamba politique yango. Merci maman bokoki kolobela biso ba jeune fille moderne na kati ya parti na bino baza banani talaka kombo na jeune fille moderne libanda babenga ka ba jeune fille mais bino bobakisi moderne okoki ko expliquer pe ba yimboka oya basi baza libanda ba comprendre jeune fille moderne na kati ya FLNC baza banani. Merci maman journaliste. Jeune fille moderne, auto bengi jeune fille moderne, aza jeune, oyo, aza na crainte de l'éternel Dieu, o aza na bobangi tatanzambe, o azo tambola malam, o aza na botosi, o azo sala makambo, n'importe comment te, oyo azo respecter ba parents na ye, o aza obéissante, yende ba bengi jeune fille moderne. Donc, aza na makambo ya kalate, azo tambola selon ba principe, ya bobangi tatanzambe, ndenge na uti koloba. Mama Sylvie Boti Koloba, jeune fille moderne azali, jeune oyo azali kotambola na bobangi. Mais tongi toye balisusu importance si ya jeune fille moderne na kati ya jeunesse, ya ministère ya jeunesse na bino, pe eza nini fondation soit association donc okoki ko expliquer ba imbo kabaeba. Merci maman. Jeune fille moderne eza fondation te. Eza direction na kati ya ministère ya jeunesse. Et ça la misala makasi na ndenge nini lokola to lobaka eza na devise na biso to lobaka jeunesse monnaie qui ne se dévalorise pas, jeunesse force motrice du développement. Donc jeune lokola toza wana ba jeune fille na ba jeune garçon biso nyos tozo accompagner politique ya Front de Libération Nationale tozo mener action et tant que ba jeune pour le développement ya nation. Pour la nation, mona papa, maman, mwana. Bango nous sois travailler pour le développement ya mboka. Ya moni biso pe ba jeune fille na kate ministère de la jeunesse, tozawana tozo ko accompagner politique ya Front de Libération Nationale du Congo tozo appartenir. Merci maman Sylvie. Toza pena maman Lisette. Maman Lisette, toyoki maman Sylvie auti kolobake ba jeune bazana pona ko mema même ba action. Mais bino bokoy koyebisa biso ba action nini o bino bozali ko mema sur terrain. Justement, merci beaucoup maman journaliste pour la parole.
parole. Biso Lolenge Bolobi, tozaba jeune fille moderne et à Front de Libération Nationale du Congo. Tozali a na kata siège na biso national. Toza na direction ya jeunesse. Yango wana na tâche oyo ba pesi biso toza na ba formation oyo topesaka na ba jeune fille moderne. Toza na ba jeune fille mère oyo baza na kati ya libala. Toza na ba jeune fille mère en dehors ya mariage, donc ba oyo babali nano baboti nano babali te, na ba fille oyo baza na kati ya ndako ba parents nano baboti te. Bango nyonso wana topesa bango ba formation na hôtellerie, toza na formation ya décoration, toza na formation ya pâtisserie, toza na formation ya ba infirmerie, toza na formation ya couture, esthétique, toza na ba formation ebele topesa bango. Pour la nuit, topesa bango ba formation na maman journaliste parce que jeune fille a comme autonome. Tozo mona lelo, mwana mwasi na kati ya libala, abali alo binga na bali. Esi na ngopo na nga. Na sambela nzamba pesa nga libala, esa pesa nga libala. O etikali, eza esu makambo na nga te. Maman journaliste eske na mokolo ya lelo. Mwana mwasi fata ilaka mobali. Mwana mwasi akoyekota ilaka mobali te. Na ero zo bota. Il faut ça peine souci ya bana na yo. Il faut ça esprit ya créativité. Ya moto zo même ma formation wana pour moi la moi si aye ba ko se prendre en charge. Par exemple, to apprendre yo couture. Biso to apprendre to pesi yo formation. Lobby pour ko to ngapela mbala ndenge na ofutisi pe mutu mbongo. O même pe mbongo na ndako o lesi pe bana. O monite ke papa pa ko sepela. Ezaka rateta ngonyoso papa pesanga mama pesanga il faut tozo aider ba jeune fille à kozala autonome. Yango wana mama journaliste. Maman boti koloba ke non bo pesaka ba formation bo lakisaka ba jeune fille comment faire. Siko biso tongi toyeba esuka kaka na kata FLNC ou bien libanda pe bokitaka sur terrain pour nakolakisa que biso ba jeune fille ya Front de Libération Nationale du Congo toza capable ya kosala boye, toza capable ya kosala boye. Yango tongi toyeba à part na kati ya siège na binoto, à part na kati ya FLNC, libanda pe bokendaka pe ko tisser ba relation to ko apprendre pe ba jeune fille mususu bazali ko telengana ko pesa bango ba formation. Justement maman journaliste, toza ba jeune to beka ko se limiter à baté na biso kaka te bana biso baza très bien formé ndenge to lobby na politique pe to formaka bana na biso yango to lobby to tika ka epa na biso te to sala ka ba journée ya ba conférence awa na ba jeune ya ba parti politique mususu to organiser ka ba marche de santé na ba jeunesse ya ba parti mususu to kitaka na ba orphelinat to kenda kotala ba veuve na ba hôpital to kenda kotala na kombo ya FLNC to sala ka ba action mama to kitaka. Maman bo tu peux koloba ke non ba jeune fille moderne eza ba jeune fille o ba jeune fille mère eza ba jeune bon par rapport ya ba jeune fille mère donc tongi toye ba âge nini ekoki ko banda parce que le lot tozomo na ba jeune fille ya ba 15 ans déjà ba boti bango pe ba bengani ba jeune fille moderne to ndenge nini donc âge nini jeune fille moderne banda kape esuka kapo tozape na ba maman tongi toye ba âge nini e banda kape esukaka. Et maman journaliste na koyo kandenge maman na biso alimboleli biso ezaleli o jeune fille moderne akoki kozala nango. Jeune fille moderne ezaleli ya mutu ya mwana mwasi batali mwana mwasi azabu azo respecter éternel Dieu. Azo respecter ba parents na ye. Azo yeba kotambola, azo mitala azo ko se contrôler. Ye wana nde bazo benga jeune fille moderne. Kasi o ebolobi kaza peut-être na 15 ans. Pour esangisi bobi esangisi ba jeune union surtout tout ça. Justement, aza jeune fille mais aboti et pas ba parents na 15 ans. Aza jeune fille mère. Mais aza jeune fille mère non dans les mariages en dehors il y a mariage. Pas on a peut toujours récupérer ba maman. Parce que tout ça donc bango baza ba jeune fille moderne té. Wana bozo pesa bango ba formation bien ba bangi ba yeba. Na to pesa bango formation bit na biso eza former, informer et récupérer. C'est ça notre but ya jeune fille moderne. Moi la moi c'est le lenge wana to kozoyer, to former, to informer et puis to récupérer na ba formation na biso abenga mi jeune fille moderne maman. Natango tozo pesa ye ba formation na biso akokota akoyekola musala akoyoka nini oyo mwana mwasi jeune fille moderne akoyikoza nango loko les aleli akosala comme jeune fille. Donc après ko récupérer ton avandi azali former tout ça nde yango wana na suka nde bobenge jeune fille moderne. To benga jeune fille moderne parce que biso toza différent na ba jeune fille oyo bazali mususu. Biso ba jeune fille moderne na Front de Libération Nationale du Congo toza différente na bango. Et belé o biso toyebi bango bayebi yango te. Yango tozo sala mbela tozo benga bango baya. Bamona teke baza discriminé. Bamona teke loko na poti na kati ndako ya mama na tanga te alphabétisation biso formation ezali. Tozo récupérer ba jeune fille o batangi te bayebi ko komater. Tozo récupérer bango.
C'est ça, maman. Différence, c'est moi. Maman, bino bolobi que vous allez récupérer ba jeune fille. Maman, ba jeune fille o baza en kata mboko oyo, yo moso talika ko o banda non ko pese mbote ndeni, no banda non ko yebise ndenge ninke. Mama yaka talaka ba phénomène ujana. Makamwe bele donc a basi karande mutu babima victime ba fille baza sans valeur fille akoki ko sala n'importe quoi pour obtenir mbongo fille akoki ko sala donc fille aza de laisser na katamboka oul mais bino bolobi que non boza ba jeune fille moderne boye ko apporter un plus da ba jeune nyo surtout ba jeune fille nyo surtout bazali de laisser ba jeune fille nyo surtout bazali komitika po mbongo ezate tikaka na kende na linga boye po ba pesa. Mais bino bozali wana pona ko kozwa bango mama lertir ni bozali ko sala par rapport il y a ba phénomène nyo surtout ezali ko lekana katamboka. Merci papa maman journaliste motuna moko kitoko yango pena tozaki kozela maman olobi boni bana basi wana biso to ko approcher bango ndenge nini vi ba comportement na bango vi ndenge basalelaka surtout elatela ba jeune fille maman eza nini eza bakandate baza délaissé pona bango bamona ka basuka pona nini bazo mona sika ko kendezate bake na famille tango su tata moyen ezate mama maraîchère akobima banda tongo atiki bana na kati ya ndako bana bayebite à quel sens ils voué bakosenga epa ya nani mwana mwasi ake kosala oyo alingi kosala mais na tango biso to kotelema liboso na bango po ya koteya bango ndeko mwasi oyo azali kosala oza koboma bomoi na yo alors que libiki moko ezali eza na nzela moko oyo efongwami mpo na biso bana basi omimona pamba te musala ozo sala eza musala ya soni ko pesa o litomba mongote soko se ressaisir oye to former yo to lakisi otala lolenge mwana mwasa sengeli ko tambola ozo sala ke pesa o litomba te mama akozonga simate Car pamba boye car yo yebisi jeune fille oh déjà mutune déjà et peta déjà akoyoka mama akoyoka mama osala solution nini poko mbona raba omonika ke longi ya pambo bangi siko bino bo osala ndenge pesa mateya eza mateya koyoka to kopesa inconvénient ya oyo azosala to pesa avantage ya oyo biso tozana ngo yaka okokoma mbongo te loko te yo benge ka to ba formation to pesa mama eza gratos zéro ba pesa lifuta te to pesa ba formation gratuite alors qu'ailleurs okokende ba formation na ba kosenga mbongo ebele biso to pesa ngo gratuite to boite bino ba formation na bino eza gratuit mais pona kaka ko approcher musu solo ah mama yo bengela ngani nyo pesa ngambongo siko tara déjà lingala na mama yo bengela ngani opesa ngambongo siko yo o approcher non ndenge nini po ayo kayo c'est ça le problème na ko approcher na ko yebisa ye mama politique mususu système politique mususu essayé na monde yé mambo politique qui parle akoyoka mama akoyoka biso toza ba jeune fille moderne eza na branche direction mobimba o efungami na Front de Libération Nationale du Congo pour ba jeune fille bon se sentir les étés jeune fille nyonso azana esika par rapport à politique à lelo ndenge tozomona pour que ne kozwa musala pour sala boy bien sûr tozotanga ba famille musu ba parents musu bazoyeba na kotangisa bana mais maman journaliste lelo yebisa ngai to ya chômage eza combien na mboka na biso bazobimisa ba diplômé bazobimisa ba licencié mais bazosala wapi pona nini discrimination hein alors que biso na parti na biso tozo discriminer mutu moko te to bengi bango baya ba ozana place mama bakoyoka lolenge to kotelema liboso na bango to ko expliquer bango tala biso nde toza ta musube tozara lokola bino est-ce que kondima mais tala lelo ndenge tozali yaka yakoyekola kotanga yakoyekola musala lobi ozomo lo meya na yo okoma pe mwasi ya lokumu liboso ya bato yango wana. Oui, merci maman Lisette. 42 tozali koko ba toujours na masolo na biso. Tolinga ki pe meka koye bisa biso lelo tozali komona na FLNC bozali ko beta c'était na likambo e bengi transition. Bozali ko beta toujours c'était na ngoto to kota na transition ma mieux ça te ko changer. Si koyo ba jeune fille moderne lelo une fois transition ekoti beaucoup mémé la ba jeune fille nini surtout na ba est kuna ba femme baza toujours violée makambo ya ndenge na ndenge ya mabe ezali ko salema bino ba jeune fille beaucoup apporter nini na kati ya transition. Merci maman journaliste na lingi na bakisana no eloko na makambo mama Lisette utiko loba na utiko tu na yeke oto bengi jeune fille bandi na âge ni jeune fille et bandi na âge ya 18 ans tina 39 ans oyo nyonso azaki abotaki mwana ndehors ya mariage soit ba sentaki ye aleki bongo kaka bongo mobali asundoli ye bango nde tobengi ba jeune fille mère mais jeune fille o azaki
azobota azana ndako ya libala wana nde tobengi ba jeune mère. Et puis tozana ba jeune fille moderne to lobaki to bandi ko expliquer que jeune fille moderne o azo respecter ba principe. Et na kati ya na même ordre d'idée bouti ko tuna bouti ko lobake musala nini biso to sala ka na ba jeune fille nazo compléter toujours auti ko loba yango que to formaka ba jeune fille politiquement et idéologiquement. La politique to lakisaka bango historique même ya parti mboka na biso ezo tambola ndenge nini parti na biso ezo tambola ndenge nini to komi ndenge nini to komi wapi nde to expliquer ka makambo wana to expliquer ka bango pe na cadre ya idéologie ya o ezo tambusa politique na biso eza nini nyonso na to expliquer ka bango et puis to forma ka bango to encadrer ka bango na esthétique to zana ba centre foyer ba jeune fille ba kendaka ba participaka lokolo uti ko tuna biso ke ndenge ni makamuni to kosala donc projet d'avenir na gouvernement na biso ya transition tango koya to ebi ke to ko créer ba centre ya formation to ko élargir makambo na nyonso to sala ka to créer ba centre ya formation pona ko encadrer ba jeune fille ba yeba ko mizwa en charge pona ko éviter ba makambo nyonso to zomona lelo ya elateli mabe po soki bambala basi nyonso bazosala makambo wana po ayebi ke façon ko tila muteme zate malamu alata mabe po mwa mobali amona ye tango komona ye apesa ye quelque chose po a se soutenir wana tango to ko lakisa bango ndenge ya ko mise en charge e kozala na ba centre ndeto projet na biso ya mwana to ko sala. OK mama bino boti ko loba kenon na jeune fille moderne na ngina yeba jeune fille moderne suki kaka na ville province ya Kinshasa ou bien bozape na ba représentante na bino na ba province nyonso surtout ya République démocratique du Congo. Dei to utai ko loba mama FNC eza partout. To loba na kata FNC to zaka na papa mama na ba jeune. Plus nyonso ba jeune fille ba membre bazo sangana ba jeune fille pe bazana kati. C'est-à-dire que na mokili mobimba lokola FNC est partout au monde, c'est que représentation ya ba jeune fille ezali partout. Donc toza partout. Donc beaucoup yeb sabiso pe que non na ba place au bango bazali ou soit déjà bozwara déjà ba rapport na bango que dans na kati ya province intel moi quelques ba jeune fille bazali pe ba formation na bango et pesa maka ou bien bino moko bo se déplacer ka pour na ko keno ko pesa ba formation. Merci maman journaliste. Tokenda kabiso moko. Ba rapport pe eyaka. Vice versa to kokende to pesi instruction bango pe bayela kabiso ba rapport. O mosala nyonso to soko sali esenga kana rapport nango ndenge nini bango basali be exécuter programme bino bo pesi ndenge nini. To sala rango pe bayela kabiso ba rapport. To kitala pe biso moko sur terrain. OK maman Sylvie moi namboka kapendeli kanyembo ayeli biso système asika système union de neutralistes indépendants yango tongi to tuna ba mama la biso ba jeune fille moderne ba yebisa biso avantage nini ezali ya ba jeune fille moderne na kati système uni. Merci beaucoup maman journaliste. Avantage aux jeunes filles modernes na kati système uni eza d'abord crainte éternelle. D'abord dans le système na biso où ils ont prôné zali crainte ya éternel Dieu par rapport au total na ba système politique nous sous maman il moko boyebi to te fobolo baba imboka bazana pona ko na biso lokola système na biso zo prôné amour kuna amour ezate amour ezana moto tozomona ngo papa sinyo so tozana ngo lelo mama c'est parce que ba politicien na biso bazana ba ona bolingo ya population te bolingo eza ya ba famille na bango babongisa nanu ba famille na bango bana na bango population te bana bango bazotanga awa te yango tolobi te rentrée scolaire yango to banzi ya lobi atoyoka ki bana babimi na balabala te bansenya babimi na balabala te pona koloba nini tozo kotanga te boloba ki gratuité wapi gratuité ngo ba papa na biso bansenya bozo futa bango te bongo ndeni ba kotangisa biso ministre va venir koloba pona nini bana babimi na balabala bino bansenya botiki bango eza makambo bana te nani ya kotangisa bana na bazoluka droit na bango yebisanga isiko bolingo eza wapi bolingo eza te yo za na kati ya bureau na ozozwa mosolo na yo mais mutu atangisa yo na classe si lelo azozwa salaire te ya continuer ka kozwa bolingo eza na ngote biso na système na biso bolingo ezali o esika kuna ezali te yango biso epa na biso tozo prôner différence yango
Donc na kati ya système uni na epa ya ba jeune fille ba avantage nango donc tous la bolingo à travers ba jeune fille ou bien comment en tout cas pour me quand même ko expliquer vraiment beaucoup na mozindo po ba imbo ka bazala bazali comment ba yoka déjà que non système asikezali ko ya union de neutralistes indépendants biso ba jeune fille tous la nini na kati ya système wana. Merci maman pour la question wana avantage eza ya makasi na système union de neutralistes indépendants pour na nini ba pesi biso valeur biso bana base ezala na ba bible totanga parce que ko kende na mingi na bible te mais so totali bien ba lobelaka mingi bana mibali siko soki ezalaki ke bana mibali bazalaki bango moko mais siko bana basi ba tobotamaki pona nini soki bana basi bazalaki te ozomona valeur ba pesi so papa kapenda yebisi biso na système union de neutralistes indépendants ke mwana mwasi azui valeur makasi koleka pona nini yango moni ba disposer direction mobimba o ezotala makambo ya bana basi na tango kala mwana mwasi azalaki na monopole ya koloba te bazalaki kaka mwana mwasi ndenge na utaki koloba liboso mwana mwasi bacha ye wana abala abota aservir mobali alambela kaka mobali mwana mwasi akoki kobima liboso te liboso abatu te na tango kala ezalaki bongo mais siko awa nalandaka intervention ya leader na ba intervention na bango basala ba considérer mingi ba mama tango ba lebi ba mama na biso bana ba toza na kati bo biso tozoye ko na se ba na makolo ba mama oyo ko suki azana mo musala moko pote poto privilégier ba mama to privilégier ba mama ba kende pona nini bazo considérer ba mama donc azo pesa bango valeur moko boy donc eloko wana vraiment ya tiranga makasi c'est-à-dire ba ye ko pesa biso valeur na système ini biso bana basi o tozalaki na ngote na tango akala voir même na babinde na utiko loba balobelaka mingi bana mibali mais biso aba yebisi biso ke biso nyonso to bota makina bana mibali na bana basi boso ki bana mibali bazalaki bango moko mbele multiplication pe sala makite c'est que bana basi to zape l'importance makasi ko makambo na nyonso yeko yebango na makolo ya papa kapende likani à travers système yo ya sikaye nango to yeko mona ke ba pesi biso valeur yango tozo mais quand on sensibiliser bana basi vraiment va se sentir à l'aise dès que maman lisait ta uti koloba bazala à l'aise ba ko se retrouver moi si nyonso à retrouver valeur na ye tango uti koloba lisusu ke ba ko ye ba ko ndima makambo ndenge nini po bango mitu ese beba ba ko ndima mama mutu nyonso tango makambo azoyo kango oyoka vraiment eloko moko boye ko matakati na ye vraiment par rapport ya ndenge nazoyo ke la ndenge tozalela ki liboso et ça so bongo te akondima facilement donc bazala à l'aise bacha confiance na union des neutralistes indépendants o ezo kamba na papa kapende likani na Front de libération nationale du Congo bakozala décider biso bana basi retrouver valeur na biso to bungisaki. Merci maman Sylvie to lobela ki mingi ba fi ya libanda tout ça makambo ebele mais tobeti penza masolo ya basi ya mabala te lelo tomona ba jeune tozali kobala mingi ba jeune fille atali kaka kebi nga libala vraiment pa na nga na suki na ngai déjà na bali na nga na fa na nga na ndako eza na tanga na nga ebele dans sa licence mais non ça na ngai te malam na fa na nga na ndako na bokola bana usoti na kipe mobali kandenga bima kamenga mwasi na fa na nga kana ndako bokolo banini pona ba jeune marié wana ya basi o balingi na bango kosala lelo côté musala bango ba vanda ba dépendant toujours na mibali bala munga ya mutu ko loba bazana musala makasi otozana musala makasi biso ba jeune ezala ba jeune fille ezala ba jeune garçon to le ba jeune fille rôle na biso eza faut encadrer faut porter un plus na parti ndenge toza boy na mokili na nation siko soki bango bazomona na te musala bakosala banani bako jouer rôle wana ya ba mama ya bana basi or mwana bana basi te toza wana na union toza ba secrétaire toza na makola ba mama tozo yekola po to biso nde to ko remplacer ba mama à la longue siko bango soki ba vandi bakoyeba kosala musala na ndenge ni fo baiya batelema bafandaka toujours na ndako te baza na rôle ya ko jouer na nation donc bango pe baza na partie ya responsabilité bakotika ka responsabilité na bana mibali te balamuka batelema bango pe baza na musala ya kosala na ba futur marié oyo bazali obino bumo bozali ko encadrer ba formation nini bo pesa bango
kaka ya couture ou soit na habité pas parce que o ezali parti politique boye bisaka bango pe que non na futur pe bokoki kozala député bokoki pe kozala ministre bokoki pe kozala donc bo formaka bango pe na ndenge wana ou bien bosukisa bango kana ba couper couture ou soit na habité so na koki kobakisa nini o bino bouti kotanga wana. Merci maman. To formaka bango po à la langue bakozala ba ministre. Po ba ministre ya basi bazali. Vous même le président de la République Yabassi Bazali. Donc, tu formes bango, à la longue, tu as ministre, ambassadeur, président, ok, maman bolobi bien que le lope to moni bino boleki lobi pe kozala bande ko mususu pe bakoki koleka kaka ya nini ya Front de Libération Nationale du Congo ba jeune fille moderne to rozape na posa na bino po boya poto beta masole tellement eza ebelé sur le plan surtout ba jeune fille namboka na biso toza vraiment délaissé toza sans valeur pour la jeune fille azwa même musala il faut chef il faut boyer donc maambeleke belé na niveau ya musala na nzela donc partout yango ba jeune fille ba bengi bino nyonso tout na Front de Libération Nationale du Congo boya bozo ba formation maman bakoya oui kaka na mitendi ou bien FLNC ezali partout ou bien beaucoup koloba ndenge nini. Merci. Front de Libération Nationale du Congo eza partout de tout koloba mais siège national et international eza na Jolie City na quartier Mitendi na commune ya Mongafula na avenue de l'Indépendance numéro 261 na ville province de Kinshasa et na monde entier. Ok, merci maman Lisette na ebete batudion surtout balandi bino balandi pe adresse na bino pe bakoya baya kolanda ba formation oyo FLNC oyo jeune fille moderne abongi si pona ba jeune fille nyo surtout ya République démocratique du Congo eza ka République démocratique du Congo te eza pona mokili mobimba po ba ebete système politique ko baza nango esuki kaka na RDC te esuki eza mokili mobimba yango nde ko changer mokili mobimba mais maman Lisette koko yebisa biso tozoyo ka président Kapendeli Kanyembo azobonga mapona ko sala tournée politique message nini oyo zali ko lancer pour na ba jeune fille o bazali banda o ba kipa na ba bazala kaso ba vandi ba o mamba politique to landa ngote to vanda biso mais balobi de son tuana eza tellement important boko ko lancer message nini pour na ba jeune fille o bazali banda. Merci beaucoup maman journaliste to bazali ko beta mbela et pas ba jeune fille nyonso oyo bazali libanda ba jeune fille bolu kakaka te bomona ke politique yango to lembi ndenge bomesana koloba nani wana lisusu papa Kapendeli Kanyembo azali ko kita na terrain azali ko sala descente na commune nyonso tozo memela bino système politique ya sika bandeko ono ni boyoka te eza différent na ba système politique o nyonso bino boyebi na tango boyoka papa Kapenda kiti nazali ko benga ngandeko na bino mwasi boya bopusana boya koyoka likambo nini tata oyo amemeli biso bana basi amemeli biso ba jeune nini oyo amemeli biso ya sika pote jeune fille ayeba pe na kolongwa na kati ya complexe na kati ya komikanga na kati ya ko se discriminer toza bato papa wana amemeli biso makambo malamu oyo tokosepela lelo lobi pe mokolo na mokolo yango wana. Ah, merci beaucoup maman Lisette. Toujours kaka na kati ya masolo na biso, toujours kaka na kati ya Front de Libération Nationale du Congo au total lelo ezali moi oyo mobimba ya octobre ezali moi ya ba maman. Yango toloba ki lelo tokoyamba ba jeune fille pour bango pe tozali ko faire partir na ba maman pour lobi nango pe ba kokoma ba maman. Yango wana tozali ko beta toujours masolo na bango. Maman Lisette okokoyebisa biso ba jeune fille phénomène ujana mama beta non c'était na niveau wana po eza passe ujana wana so totali bien baka ba jeune fille ba bandi na ba 12 ans 13 ans ti likolo mais la plupart ils ko toucher de ba jeune fille o bazali na C mama mais quand koloba bino ba jeune fille moderne
vis-à-vis la kati ya makambo oyo ba jeune fille tout mekano beta c'était côté wana ya ba jeune ba phénomène ujana wana ezali ko sala pasi ntango yo ezali ko talo lati kitoko tali muninga no mwasi lobi tali soit leki na yo lobi oyo lateli nini oyo lati oyo ezali ko sala pasi mais yo mama beta no lisolo beta na nu c'était côté wana ba phénomène ujana. Et ça, la rabino ndenge ni ton bomo na likambwana. Est-ce que peut boire rapprocher rapper un petit attends comment y a là tu m'as bien rapproché yo lobi mon le qui na ngata la boye eza bien té. D'être na individualité et non na nini na batunyo surtout en général ou bien si bonté na yo moko ton ozo tamboula. Tant que vous allez jeune fille moderne et que vous allez comme na le qui na ya moi si alati mabe le qui na moi c'est msou vous allez ko pesa langage moko boye oh tali jeune fille ko pesa langage wana té. Na bino boko ko sala nini. Musala nanu ndenge ndini pona ko approcher mutu alati malamu te to mutu azali ko pesa maloba moko eza bien to jeune fille ko pesa maloba boyete musala ndenge ndini. Merci beaucoup maman journaliste na koyoka makambo lobi net exemple ani sala rabiso pasi biso ba jeune fille ta musuna ba âge o sala rapasi moni leki ta muswa bandi na ngobo mwana okobenga yo pesa concert okopesa ngani sala rapasi mwana mwasi azali mama mwana mwasi nde akumbaka mokili mwana mwasi nde abotaka mwana mobali asengeli na limeme asengeli na respect na bima na ye nzota mwana mwasi sengeli komona na mona na tendenge to mona ka ba jeune fille musu bazo sala eza kozanga koyeba na yango na ndenge wana to benga ba monde tozolo ba informer former et encadrer to benga bango ba fille modèle wana to benga yaka mama kundi mozo sala bo eza dignité na mwana mwasi fo sengela lata malamu mwana mwasi azobomba mutu mobimba na ye eza malamu te comportement wana eza ko honorer éternel Dieu te to pesa ra conseil to lobaka mama pe to récupérer ka. Ok, merci maman Lisette. Toujours faut qu'on bête c'était parce que eloko o et ça là vraiment monter ma passe tant que tozali komona ba jeune fille mère, ba jeune fille sans valeur, ota la peozo le kananzelo modi pe de komoba la lobeli jeune fille mo po jeune fille na ebi valeur na été. Mais yepe asali ya zongi si donc tozali ka kotambola na ndenge pour que talambo kanabiso lelo ba jeune fille ba considérer bango te. Dès qu'on a outé koloba maman lelo misala tozali komona to kende ba misala kuna okiotika demande na yo mama Sylvie ko répondre biso na wana okiotika demande na yo chef moko azwalibité avant na linga avokota na musana biso il faut to bimana yo na makambo bongo na système ini ozo prévoir ni pour na makambo bongo esila. Merci maman journaliste wana kuti yango ndeza contre yango ndesi makambo tozo déplorer wana nde yango makambo oyo union des neutralistes indépendants ezo pekisa toza contre pour la makambo wana nyonso normalement papa tango chef azawana azalo kola papa musala siko yoko kende okeko sa lettre de demande d'emploi ayebisa yo ke bobimana na ye eza mabe nyonso wana eza mabe yango nde eloko tozo bunda nango na système union des neutralistes indépendants na par rapport à l'enseignement au papa kapende son excellence kapende likanimba ye nango makambo wana ekozala lisusu te bakopesa mutu nyonso enseignement ndenge nini akoki kotambola na bureau tango kokende na bureau kutu fo soki boza na mama fo bokanga fo bofongola bureau bozala ya kokanga te donc makambo eza ebele nyonso wana ekozala na makambo nango oyo ekoya lokola tango bakoteya te bakocomprendre. Parmi ba valeur oyo bozali koloba mwana mwasi ako retrouver valeur naie valeur ango bat ba yo ka ba misu babika valeur na biso ekozala nini maman Lisette. Merci maman valeur ekozala nini to maman Sylvie uti opesa ba exemple yawa tozana tango karate oyo mwasi azalaki kaka kikuku babandaki ko privilégier kaka bana mibali kasi lelo na système politique o papa na biso amemeli biso valeur a mwasi emonani mwasi azana musala na ye na kati ya parti na biso na kati ya mboka pe mokili mobili mama lobaki ba député basi bazate bazali tozana ba président oyo ya ba mama bazali donc na politique na biso na système politique oyo mwana mwasi azana isika na ye yango valeur o tango kalezala kite lelo tire tozomona discrimination ezali tant suba o wana bozomona basi wana bazobimisa mitu soki olandeli iya kasi pa na biso nyonso wana bazotenir yango compte te
mwana mwasi nyonso aza na esika na ye na compétence o tata nzambe atia kati na ye boye awa bofrectifie yango ndenge tolobaka awa osali yango malamu balakisi osali bien okopresente yango malamu na miso ya bato oza pe utile. Ok. Maman Lisette auti kolobake mwasi nyonso to kozala na valeur na ye mwasi nyonso to ko retrouver valeur na ye ezala esika otekaka na minute o mama il faut boyeba ba valeur na bino ezakara te boza toujours piétiner epai ya ba papa ou soit trouver que non ngai naza eloko te ngai donc il faut ka nazela kaka mbongo ko uti epai ya mobali mais na FLN te balobi fille nyonso tout balakisaki déjà mosala pour lelo soki déjà ok quelque part aux un avantage na webi ke na yebi musala mutu moko te ko piétiner ngai mutu moko te oloba ke o no yo yebi te na yebi musala pour déjà ba forma ka bango ya ba imbo ka boyo ka ba maman ba jeune fille moderne o ya FLNC o bazali ko partager toujours na ba maman o nyoso tout bazali libanda o nyoso tout bazo tambola maman fo boye ba valeur na bino yango to yuti koloba bolobi bien que ba député bazali mais toyoka ba voix na bango te toyoka ka ba député ya basi bazali ba ministre bazali mais toyoka bango te mingi so tali information bandel tisu ka toyoka ka ba papa ka nem to ale kaka tongi toyeba tant bino bo prépara ka ba jeune na bino pona que lobby azala député lobby azala ministre bo forma ka bango na ndenge un jour pas ko leka pe na TV pona ko loba ou etali makambo ba maman wa ko défendre pe atelemi alobi a défendre makambo etali ba jeune fille libanda. Merci beaucoup maman journaliste. Biso toza déjà échantillon. Toza ba jeune na. Toza ba jeune fille moderne ya Front de Libération Nationale du Congo. Échantillon na ngo biso yo bomoni biso. Pour na kolobela bino ke to formera pe politiquement ba jeune fille na ba jeune action nyonso o jeune garçon zo sala na Front de Libération Nationale du Congo. Jeune fille pas zo sala ngo. Tu organises une conférence, débat, il y a l'actualité. Tu bimara libanda tu kenda osala ba débat ba conférence. Ba jeune, toi tu zo bela ba jeunesse, tu zo bela ba maman te ba papa te. Pour dire que tu affrontes ta nyonso wana. Ba préparer biso. Ok, merci maman Lisette to komi na suka tozo kende na suka ya émission na biso to koki ko pesa message nini ya espoir o bokoki ko pesa na ba jeune fille surtout o baza victime ya viol tozo ta na ba est ataka na ba est te misus même quand na kata famille mon papa violé jeune fille donc ezali ko pesa passe message nini ya espoir o koki ko pesa ba jeune fille o nyoso to bazali kolanda. Merci beaucoup maman journaliste pour la mutuna wana tozali ko pesa rambela tozali kopesa réconfort na ba jeune fille o batomba victime ya ba viol ya makambo ndenge na ndenge oyo na politique o tozana ngo tosengi bino bokitisa mitema bino bandeko basi solution ese yaki tozo compatir vraiment na bino toyebi pasi wana ya mosi ko sala likambo oyo basali yo na makasi eza ko sala pasi tozo kama solo ya ba bébé ya basi baza ko violer bango na ese kolobate en tout cas toza ko compatir na bino bandeko na biso basi kasi bokitisa mitema tata éternel Dieu sa yo kilo sambo na biso papa kapende lika nimbo oyo motinda mi tata nzamba tindeli biso aye na solution na système politique ya sika union de neutralistes et indépendants système politique ya ngwana ba memeli biso bokozala DLCT na système politique o mwasi nyonso akozala récupérer valeur à mwasi ekozonga ndeko mwasi zala kimia kitisa motema solution ici. Maman Lisette, toyoki to beti lisolo a makambo ya descente ya président Kapendeli Kanyembo. Bo mekanan ko bete lango non CT. Bo mekanan ko bete lango CT na baimbo kezaka ba jeune fille te bo adresser na batu nyon surtout o bazali ko landa bino na pokwa ya lelo bo mekako yebisa bango descente wana bango o bazawana o ba ko mona basala nini bo mekanan ko bilobila non descente ya pour descente politique au président Kapendeli Kanyembo. Merci maman, toujours lancer message na bana Congo nyonso. O ba baza déjà désespéré. Na yebi ke passe ou meni mingi na mboka na biso. Ndenge maman Lisette tu koloba solution ici est yaki déjà. Son excellence le président Kapendeli Kanyembo azo sala descendre na ville province de Kinshasa. Et kozala na monde entier mais ebandi na ville province de Kinshasa on to bengisi batu nyonso, papa, maman, jeune fille, jeune garçon. Bon kita bino nyonso to kende koyoka makambo nini
papa kapende ayeli biso donc aye na solution boya koyoka boya komiyokela bino moko bomimonela boyoka o nyonso ye alingi kolobela mpona biso. Ok, merci papa maman. Maman Lisette, nangina lo baboe lelo président Kapendeli Kanyembo o batu misuso babi ketoye barabango te lelo akobima. Maman, bino ba jeune fille moderne. Boza toujours na kati ya mitendi. Balobi question mo utikoye langa balobi ba jeune fille moderne o bazaye koleka siko tozaye komona ba mais bazalaka toujours na kati ya mitendi. Non to mona bango te ba kiti sur terrain. Bake ko luka ba jeune fille ou soit action mon boya munene salemi ou soit dans ba télévision na ba chaîne télévision bo bimi bo bitembi so ba jeune fille moderne na kati ya FLNC mais bi ba action wala nyo surtout bazali ko mona ngote bitu boko ko lobani par rapport à wala tozali maman on va descendre to tolobi to kindana ba orphelinat to kindana na ezala médiatiser justement papa maman ata na bible balobi te maman na ngai na pesi na gauche droite il faut yebaka ke na pesi maman tesi na nyonso to na bayeba ke ba jeune fille moderne na kati ya FLNC bazali to salaka to pesa ka me to benga ka bilili te boya ko kwa biso to ko kende ko tala baye to ko boya ko kwa biso to te to salaka na kuku ba o to salaka bayebi kando ozolo bazotala te bayebi mama to ko beta tango te boya te. Attends la makomi la Biblia va combien to sala la maman. Tant to pesa ba formation gratuite. Et bon poto kita na ba site to sala bo faut to beta la mbela. To sala maman journaliste. Ok, merci maman. Ba imbo kande katozala ki na masolo na ba jeune fille moderne, ba jeune fille moderne, ba jeune fille moderne à kati ya Front de Libération Nationale du Congo. Babi bango ne ba rememeli biso système, babi Front de Libération Nationale du Congo memeli biso système politique ya Union de neutralistes indépendants, babi système wana eko régler makamu nyonso tout. Dans la lobby nyonso et sur tout le plan de karaba mama balobaka ndenge karaba papa balobaka ndenge pe karaba jeune tant jeune tozana ba jeune fille tozapina ba jeune garçon nyonso tout ba betela kango c'était yango tongi koloba boye ba mama bino boza toujours karake na bima na kendo ko luka mwa nini po batu balia po na kendo ko sala mwa boye o jeune fille ngai kaka il faut kaka na linga mobali moko boye il faut kaka pesa ngai mbongo to il faut kana sala musala boye to jeune garçon pesa ngai mbongo en tout cas balobi ba jeune fille balingi lisusu loko na tena kati système union de neutralistes indépendants babi makambwana ekozala lisusu te moi si okolanda formation na yo moi si esengeli osala. Moi, c'est aux jeunes filles, il faut une salle pour que nalinga sous maman ko dépendre les sous na kat na mi balité au bazé ko faire souffrir biso basi kaka o babi que heureusement 100 francs et pas inae a nyokolio yango to izai ko lo babo maman ya jeune ya Front de Libération Nationale du Congo balobi makambwana ekozala lisusu te. Une fois transition ekoti makambwana ekozala lisusu te ba jeune fille botika komi lela botika komi tungi sama ote bona bote babi une fois transition ekoti makamunyo surtout échanger en tout cas ngala ndimi na bango déjà na yebete makamunyo surtout éco changer makamunyo surtout écolongwa en tout cas merci beaucoup maman Lisette merci maman Sylvie na ndenge bo répondre à l'invitation na biso na ndenge pe to beti masolo na biso eleki malamu na yebete makambo ebele ezali ya kosolola me mbonga ekomi mukuse nazalaki na esengo ya koprésenter le video émission na biso ya mokolo ya lelo la voix de neutraliste indépendant na yango topesi merci na bandeko nyonso to bazali kolanda biso pe merci na grand réal nga na binga ke grand réal Papa Makusa, excellence, et puis merci beaucoup na Papa JP, et merci beaucoup na Eric, tu as vu que Ozana Simaya caméra, Ozali Kota la biso, en tout cas merci beaucoup to pesi ongote, et merci na cellule de cadre, et merci na ba immense oba soutenir na biso pour que émission ekende liboso, na la bino to kutani bala sima, au revoir. Fier de nous revoir avec nos parents. L'avion perdu en voyage du roi des rois. Congolais et Congolais.